na confirmé épée na sepeli na ngana TD c'était bon catcher abundaka bien azaba kisina Dechi a la poto la mona fait na beta na na chura 100 kilos 120 130 kilos kasi bao bazala ba rando papa wemba taba ke mwana papa wemba ye ba fini pe ba friend te ba fini ngata so bo fini ngata kila ngota chua momba ya problème te naza contre ba yini na yo na lobi na ba bongo do lingo ba okomi contre ba yini na ye esengi lo ba kene soki ba yini ye malamu atindi yo boso atindi nga ma to bundati the king of king will give message now le papa de 5 bambonga sika contre bambonga kala bamiko boso swelo ezanga ba mettre nga ba yangwana ukotina makanisi na ngai Nina Zamba équipe na biso epolaki réaction les années en tant que sportif bo wa botu ne dingwe Bonjour et bienvenue sur www.visionnistv.com. La solution à tout nulle part ailleurs, ça se passe ici. Comme je dis plusieurs fois, le savoir ne ment pas, c'est le fruit de notre travail. Le fruit de notre travail, c'est ça avec notre concept. Les sportifs en marche. Les sportifs en marche, tous les sengo. Yako yambela bino moko o yasali fierté ya communauté na biso ndeka tolobaka. Nous tous mangeons africains, consommons africains. Donc moko yasali fierté na biso awuti. Kisasa, Angola, a tourné un peu Afrique Mobimba. Mais Nangongo yo, aye ko dévorer biso, ba diaspora ya poto abi, ba diaspora poto lokola bazo kitate na Afrique, tozo kimaka bango bakumo kolanda biso awasiko. Ba kolanda biso, akosala nini, akobeta biso, akosala simape, azongso Afrique. Alors, toza ne semo vraiment, yamboto yamba invité na biso, na sima régie toza bandeko na biso. Tobele la bakoko na biso ndeka bakota ka ndenge pe tobele la bango toza na bango elongo tosala musala elongo eyebani alors tobele la même bakoko voilà, bakoko basi bakoti basi bakomi déjà basi bon. Fongola nzela sikoyo musale bandi donc appelez c'est plus toko yamba invité na biso wa sale fierté à communauté na biso à sale parcours d'Afrique c'est qui la personne derrière la régie ba opesanga image à invité nanga Nina Zamba. Nina Zamba, d'où vient Nina Zamba? Mais Hermo na kansaga Pouma, maître Pouma lourd. Petit Pouma, Hermo on dirait vieux Pouma. Or Hermo on dirait Sibolite. Ah, Masanga Sibolite de tous les jours. Et puis pas. Na moni mwana na yo
Habité, na kolega bote fona keka bisika liziba. Abi pe na ngal baki so comme na poto fo ke na liziba. Aye ko luganga senga ferte si bolit mutanga yango na yo et puis pas mikolo immeuble tramonioma. Na monaki to sala ki wana na bakomba na moso mo on dirait parti aniata mais na so comprendre était pourquoi Nina azuka kanzela wana to e bango lelo na Nina ensemble. Alors Nina losako na losako vraiment santé pepele mambetolo na Portugal ba bonoite ya bonoite vraiment bonoite ça bonjour bonne tarde bonsoir ya OK moi na yiko l'anglais na yiko le portugais. Alors Nina tosana yo qui est Nina, d'où vient Nina, d'où sort Nina awuti wapi Nina oyoko sala nini na poto Nina pona nini kaka na ngonga oyo perception na parcours na yo Nina Zamba. Ça c'est le mois Nina Zamba Autonov wana c'était le Kambasi Bolit. Nina Zamba yeyo wa yebi bato nyoso ba na ligne ba yebi Nina Zamba to ba fletter ba masque nyoso to etangami na mokili wa ko boya masala mokili na ye. C'est le mois le Nina Zamba to ba na ena ba mboka o ne po na confirmer suki Nina Zamba na wana ole kala ngai mais na yeka na beta na confirmer ki Nina Zamba na ngai po na mona bata poto ba olo bato. Pourquoi ka bata poto? Wana beti de Afrique mobimba na beti Afrique mobimba na beti ma Afrique mobimba na kema na tamoli partout siko fe na beta pe parcours a poto pe na beta pona zoma na Afrique. Nina tozo banana mituna ya kilopo to Nina Zamba auta wapi abanda sport wapi na l'action sport Nina Zamba ça sport nini parce que tozo mona masqué ba on masqué quand on voit les masques tout le monde a plus ba catcher mais apparemment ta na meke kota la biographie na yo Nina ça un peu moins ba sport rebelle. Nina Zamba a mwana yolo pesa bana yolo nyos bazo landa na Dallas to ba mbote belé Nina Zamba a mwana yolo a mwana mombele na sali lit na mombele na kimwe bende père na nga spirituel ezali major Korando mais mutazwa kinga emawa vuzinga mafandisi nga na mamboyo place azali akufa déjà ces zombies patra. Ozamona zombie padre. Mutafandisa nga mama solo vraiment ya catch ces zombies patra. Zombie padre oya Brazza to ya Congo. Oya kufa ma Congo. Parce que moi auto kufa na Brazza mikolo. Te patra vraiment patra kolo. Wa biso ya Kinshasa. Mais père nanga mais spirituel c'est major Korando. Zombie patra ne mutafandisi nga mayele na ngora. Donc zombie padre avali ce côté catch. Le major a peso ba style na mosusu. Alors pourquoi tant on sali wana ubimaki katia na nini so za na idée ngai la bimi katia 2003 jour à combat ya Vedi na Jacqueline na 20 mai wana je peux bazo consacrer au katia wana petit beto nanu wana de la beta mi fort Nina Zamba c'était boxeur Nina Zamba c'était lutteur Nina Zamba c'était toba judoka Nina Zamba sali ba mikumbusu Nina Zamba sali place pour tous les sports adversaire no zo benga biso beta openda beta nga fort mta beta nga liboso vela la raisonner lisolo oyo merci ma la père City train ko beta neza ko kolisa City ta beta nga na kingabwa ka City train ka mongo beta nga na kingabwa ko ya wana maiza on dit City train on peut ba no beta ba to mabe pour Maurice lo ma peut parler tout City train beta na niveau on sakana te na bakola terre uliana ta koli oni ba fiana ba bota ma yama na makubumu ava ba chama msusu to ba fiana ba ta makasi ba sitita wana ba fiana biso ba lokamba siboliti ba immeuble moi no tono vie yo vie na dia na mboka na corriger bango na yama corriger bango na mboka est-ce que na mita za champion du Congo ba bise belé na ki champion na e ba bise belé fort mais ngape ni na yo no saka fierté ba masqué on se la fierté ba masqué siko lelo par exemple ba Zio na père no mota peso comme Antonov na ring ba lubi bon Nina Zamba combat contre le Kambasi Bolit au sali ya bitumbati mais ça tata non obilo nyonso c'est tel père tel fils non formation ezala kaka ngai msusu pe na obenga pe po akoza masqué bo eza Luanda
Koza masqué ça ba Congo te koza masqué boza Luanda. Koza masqué boza Luanda c'est-à-dire papa Wemba mutala etanga masqué. Na Luanda. Na Luanda. Papa Wemba mkonzi o etangami songa mbeli coup de chapeau. Donc ta Monique le colo wutiki ozana ba rythme ba sibolide ya ba puma ya ba nani ba bana wutikini na kina nga technicien simple. Ozaki quartier donc en fait ozaki quartier féticheur te. Technicien ma simple ma. Donc technique ndé makam. Technique na robot na ngabaka. To ba mais so lobi robot eza de akisi. Ça là qui déjà na qui nango déjà banda ba Luanda. So papa oui mandé abakisi ngaya sali ngabo. A façonner le sous yo ba technique il faut avoir net sibolite. Il faut avoir boyo kwa sibolite. Il faut avoir quoi net patiani ata. Te patiani ata ne. Oh bo patiani ata ne parce que patiani ata pala dama c'est quoi sibolite ala na école. To beta masolo mususu. To pesa valeur par valeur. To pesa ba lokamba sibolite ba vena biso ba père sibolite ba to pesa ba monde ba ni ko tanga ba patite ba tiste. Otanga bonde yo lisota na bana yo tanga na ba ko parce nga sona commentaire yo ba lobo te po bino bazaka te na obeta olole to bundi na gagner bino ba na obeta onire moi sino obeta te pacha ebinga bienti bosi wa bunda na pachi na ya kutuki na ya na banda na eme na pesa ba mal à l'aise wana wa na bumbu na pesa ba mal à l'aise ba mona eme edenda ka sa ba simba ngo ya yebi na bouja bumbu wanga mwana bumbu me mwana mwana yolo na bouja bumbu ya nyama so parti to beta ni masolo ba vie ozo beta ba génération biso do yo lingi génération cour d'écran to beta wana o ba vie wana ba lukamba ba puma wa ba père ba vo bango ba coup de chapeau ba vie puma ba vie tout ba kabo ba shaolin ba père kabo ebinga père wala papa o ngai ayebinga bien mwana na liboso resile kina ngai ayebinga bien ba shaolin ba vie wana ba onyo surtout ba coup de chapeau siko na mito ndo ye okuta na bango okwa affronter bango to ndeni c'est na affronter bon pour dire affronter kabo otala j'espère combat a die na kabo bonga bona beta dielo ni zama te mena non ngala bi aussi otala combat a die na kabo kana tuni po na kenaki moko nil mususu kabo abeti pocha ba apwani na regete pani kabo ya beta o yala makambo na kila ndolo bina mona na ngote bakena nil moko kabo abeti die moko ke nil o bakena ne nili vila nga kabo mamu ya binene o moni vie kutu te père avo mamu ya binene mais yo siko penina avant le ba trop ba kabo to lo la banane ba lo ba kabo d'abord parcours to lo la banane ba patiane ata na Angola ko na moni place obeti mabogoto mote ya yo angwana na moni place obeti avo ba ya te ya yo angwana na moni place obeti masa nanga kibambi te ya yo angwana kibambi po kibambi mikolo azana kin azana sente na kin to mona ba koma to mais yo zo chaka makela babanga kanga mabe mais obunda na bango pa na bundala to ba kumba ona bundaka esala désordre mabugoto lwa kuma mabugoto le sala désordre na Sud Africa ai bien mazwa kao esala mama na désordre panique ya onyama na Angola to na ki na Angola après ba ngonya so banga ngai na Angola mutazate mais na moni ba kombo buni na Angola komba ni buni na Angola o gagner combien de combats ça na Angola o gagner na Angola nazanga muko na Angola 2 personnes bazana mani na bani na casque boy kola yo nani musus nani ba petit na mana te ba petit te mo azaka net yo boza catégorie no boza ki mi bani tirobi ngana yebite yo mo yibaka po yo mutu uchikuna ponga bona tanglo ba papa de Jamaica yo wala masa me ayebi so na siko ke na o muso ke na la bien de ayebi somo papa de Jamaica ayebi somo ayebi bien ayebi mate wala père ayebi somo bon ke bana yemba teke milime kota ngana zoyemba nzembo na ngai ngana zoyemba nzembo na ngai nazoyembela mutu te esenga na yembeli mutu yembeli mutu te siko nzembo ata nazoyemba esalo ndeni via action za kota imambulu azawati ayebi yango
Chura Mboma. Chura, champion Chura, maître Chura, tous années là-bas, Luanda, à Ebipe, M. Suzuku, qui masque et n'a pas bossé en main. Ata bagapé à tout, bundapé à bon, ne se va pas bitumba. Na mabele na e. Et normal, bon, tu as le succès, mais fais la frontière, bon, nous sommes tous. Na mito, bon, comment premier après. Nzema na zone. Faut tout on est accès à côté. Mokolo Nzembo. Te tout na neve, tamayaka, vieille. Tamayaka Luanda, père Aibi. Père avo nyosoye. Aibi mateni na wana mwana wana za mystique. Na bunda kuna velite na Luanda. Aibi. Sikoyo. Nzemo atanga nazo yemba ezo salondeni. Nzemo wana. Esa melo te po ezaki ya ngai papa de Jamaïca ngakumne ko. Te na tutu ndenga nazo yemba. Selo yozo mande. Akona njo kumisanga baba. Po nasali papa de Jamaïca, nasali Nina, banje bebele, nasali ba Fode. Na mikolo boro église ninyo. Toba ngani mutu na formara jemo na loi. Bo église boni. Bon église nino so nini nzembo mo boye yemba gambo ya vibration boye ani bon nzembo yo mo indeni yo mo ibi ngote na kopia na sala ga vibration na loi na pesa saka ba plaja so na sala ngo ba seni bazui ba kopia ngai ndeti lokamba sibuliti na Congo mutu nyosa kopia kai de bino te le kamalo sibuliti ba kopia parce le kamba alani idéologie ba puma alani lokamba M. de comprendre, tu vas faire un père, ba vete, ba papa, ba vo. De tu vas puma, ba yakana ba mais le kamba, immeuble. Afandisa maso. Afandisa sukoma sulwana. Aye. Tramonioma. Faut qu'il y ait un boui. Faut y a un boui. Faut qu'il y ait un boui. Faut y a un boui. Bon, yo sala au venir à l'ona ou taraboui. Ou ya mi m'appelle. Le kamba siboli. Moi na la nina. Ah, na sipeli mais na minicho komono komi autonome. Autonome Alexini. Wa fortuna na on peut se faire ça wa ba tu ne fortuna ba le kabasi boli na otuna bientôt to kutana tout aller wana master nga de tous les jours de tous les temps ya les grands journalistes Yamakasi na okaka lopo ya minga na okaka mana talaka yo pe na okaka yo siko lelo penda fara et ça londeni plaisir à trop ya solo to ba première fois ni na ya putain maman la prêtre ya ba journaliste nyosa ya poto wasi masola sport nyonso yo boka jalousia asa alors Nina tolongwe na kin obundaki Nina mutu nino banola la nzala na kin avolongwa kin okende Angola ozake no okwesie obiki no biyomo nyonso sititra beta nga na zongisa ngwepa na yo bat na dolela na kin bazé belé mais na tangla na 5 eza ozana Ozana na nzoto mike. Wa nzoto mike. RVD. Kapecha muke wana. Ya bébé. Wana mutu na ngai. Zombie ya bébé. Masa na ngamena yala la genza la forme pour féliciter. Super Anguluma. Anguluma ko dupo na lele njati na obeta na ngai. Mais siko zana. Nina, tozala honnête. RVD. So zola elenzala, mais pas super aza petit. Ata yo moko. Tu vas finir dans l'eau là baba nzala pour baba génération otubuni la baba lit na ba kini na kinga bo mona kinga bo na bitu so ebiye si mona ma kinga bo vraiment ngala ndolo ye bena ba so le bembe na ndolo ma mumbele na kati ma kinga bo na mena se bango wana uzakina ba pake uzakina na mess na ba pake ka boye ba ebi ba munyo so tu ba ebi mani na zamba yo wana solo bon RVD zombie à bébé. Ya bébé. Après. Na zombie Yannick. Ozana. Mais où que vous avez mabe? Parce que vous avez le gars bateau parce que malengre. Na mona ta mutu moi ça consonne kabari na yo tangelinga te. Côté ba kiss peut-être oui mais na boye. Il fallait tangela ta peut-être le bananga non Migol ba obe sur 5 chantiers. Suba bisu na tanga te musu bela la beta mamu. Donc en fait au pendo zo magazo là ba onza la pena que na bango ça vraiment équipé car ici ko totana bato yo tanga na baleki ya bébé nani elo wata na sisi ya bébé l'équipe bango danger siko na tanga na a pachenya ta butu te bakache baze bela kina baze beliko na oba obi masika na petit mobo na o kana so chasser papa ena sachet bombi sa mai Mbisa mai
bisa mai ipe na beta ya ebo nani na Kingasani kuna mutu nanga mazo oleli pa na BKTF na beta ya na una kana na binisa o beta oleli pa na BKTF kana na binisa yo osantire wa sirana mwa bukia bina bima o mera beta ya to sana mazo basa bele kudu bande bakati tu na tangite eza moi passe bosé belé ba komota bana na répertoire na banta bino ebo nani Sikatena ninja Sikatena yepe alata ba masque air moko te luba ninja atina ne vena e puchu premier yete ya solo yebisa ninja yena obeta na ngai matina ne kuchu alors siko na minute yebisanga obimiki okochangola tango obimiki okenangola moto nini ti siko zola ela nzala na kin ke no siko zongi kin pona yuko ki déjà ke okedaki kin koluka moto mo boye to koma place ngo oloki ozuete okena lubumbashi ozuete o yesu kin ozuete olali na poto mutango to koma pembeni keba na ota kini akwesi njoko tokena to sona na kin na ota kini na to koluka na sala succès ya kombo na ngai me bakatia bakimena bango bakimane éléphant sali 11 mois na kin abeti akene boy abeti akene matete abeti akene na bakongo abeti asali 11 mois na luki magelo kwa akimi mboka na bango ni so ya mutamboka ti magelo mutamboka yo mona te bakisa na ya na mwana ya batamboka do bakisa eza makasi mena obeta ebongo malema mikolo deux fois terre malema na wala ele penza la fois enfin on dit quand même marqué sur ele nzala te yema landimi evema mais na wala ele kanzala ba masoko pete kutu bazana ba yebi ngai bon masoko pete masoko pete masoko pete tano mtu no masoko pete songani na libende bete le kope na siko putu na masoko pete ngasko ni na libende immeuble siko robo siko na masoko pete et moto est différent il y a différent makasi bon na cour des grands à part Sibolite na cour des grands batoni pendant na cour des grands batika na kilo yozo pendant non soko boni na bango esale fierté nao eza lokamba Sibolite dommage il dit atiki mwana opota na mwana génération na yo super nani die te dire na bete makasi na bete fort die oibite aki tu affaire celui qui a vu les pères a vu les fils nalandi fort akimi kimi ki ba mbujima wana yebela ba mbujima wa akimi siko na yebi aye poto tu na bena ya poto de ce que le bani que non premier combat na die contre Nina Zamba non sepela nango yo no sepela nango yo sepela ngata olobama nina oye refese die boy na poto yo sana kwa ndela obetele na poto awa komone nzoto mikiona te to yebani na obeta tala na éléphant na bia bon pourquoi ça master na elle moi par exemple yaya na plus respect pose moto beta na okanga te kama ki master te zali kama bitumba ni kama ki master zagana te ngane na abo na banga mutu te kasi die pe banga mutu te nde na abo na mamu nyonso bon c'est là si on a réfléchi au même Tramonioma père na haute père na yo celui qui a vu les pères a vu les fils père na yo baké nul na éléphant deuxième combat éléphant qui Tramonioma Sibolite te père na sens que parce que osa idole na te na bona ngate siko kasi c'est là Sibolite ke akim te Sibolite sali nul na éléphant est-ce dia c'est le premier match ça l'a posé na so ya deuxième match alors fanatique a dit tu non mona Nina to comment deuxième match baké deuxième match ni ndio anobunda pour mes athées parce que ababuna ndeni bakolongulu pour mes athées premier combat ne babuna et benem dokanga ya simbe bene na baché voilà ça pour me dire quand j'ai vu le passé de combat na 2023 na combat na 2021 so ba l'action que ça ndenge moko eza mo ndenge moko te mais yesu za fanatique problème ya te kasi o kile mawa ki fanatique ya wana pesi ngala za journaliste na ya mio ndeka na yamba so ngala epoto oyo comme ate pour dire pende azana pe émission yo akolanda na e
na susu selona na parcours keba na keba éléphant yoga na éléphant njoko yo pe keba city train njoko toke city train asila na te asila te si asila bunda sute et ça normal kasi siko city train 2023 oyo bunda kina ye lelo nina zamba ya 2022 na city train yo za city train okoka bon éléphant ko ngani éléphant njoko akungana ndeti nini te na bité éléphant okoka yo ngana lobi boyeke éléphant die abeti die abeti éléphant na ba munyongo te na l'action be stress a pour mesate die abeti éléphant éléphant qui n'a ki nul na siboli so ngape ko ala ndima die abetanga problème ezapeta mais boyo kanate hein bo sa tricage te ngana yo kana kate nazali ni na catcher nazali ni na boxer nazali ni na liter nazali ni na nyoso oyebi bato basalaka nazali ni na muto makasi nazali ma mutu ya makasi nina bato nyoso bakimaka die na Angola na moni place tout bunda na bango te bato ndeti nani mabokotomo kotanga kutu yete eka sala micho muto totanga ala bambata ka kuna so aluka so bakwanga so banini takebunda ai nani ako péché o te nani oyo masa na ngao ya kibambi otobunda na ete na minute kibambi azana ki avo bayaya otobunda na ete mususu nani mususu ba ki encore ba comme ezoki manga kuna même ba pecho okutu ba pecho ya mukuse na za mukuse ndile pigme nani aza suki benya mutu vilain wala sabunette otobunda na ete na bete mabe ya ba nyoso tu na beta ga na beta na tata bango openge nani baleka ke bébé police Pani bébé à la police bébé police tu as filmé bébé police ya ba chukuma kayete famille na bonyo so ba bébé police na papa na ba maman ba bébé police aïe c'est l'ambiance bande kotozo ke toujours na nina zabalonina mutunini obimi Angola mutunini vraiment banola la penzala na Angola ce que mutu azate c'est-à-dire la beta bango nyoso bino beta la tozala ka bisuni male yonana ngai na toagaza chef nanga mais na tu ma peu place bunda voilà toagaza pe na mon place bunda na ete te wana chef wa ngai papa ya ngai do entraîneur na kuna toagaza na bingi père vraiment père c'est-à-dire yé mutabakso bibilo kotondeni te père nanga vraiment toagaza coup de chapeau chef père non vraiment comment explique-nous ya nyoso abakisenga biloko abakisenga ba forme abakisenga nyoso abakisenga ba mbongo na vivre bien na loi na boss na patron na vivre bien na grâce na e to kutana kulanga nao il y a pas de poto kutana loi na au sepela nga fort ola na hôtel la cher ola na hôtel la cher wagaza mais à part y na loi na mamukate vraiment totora chef nanga tora tiki catch atiki atiki ne catch pwani atiki ne catch ali akoma pasteur akoma aza de pasteur na yeba ki mama na ngai makame baby ade pasteur atika vima catch atiki mamu ça fait combien de temps umeli déjà na salle de délivrance ba toi ça ba salle de délivrance Denis les ana raison mama na nga ba numéro atora gaza yango akoma pesa ba pasteur nzambe na ngai aïe toragaza comme pasteur atika catch ndenge ya idi atiki akomi na nkamba toragaza pe atiki catch donc nyoso banzungu wana ngisa pesi yo apesi ngai na bakisa ke ngolo susu tanga na Luanda kusaba jeté na Luanda est-ce que wiki eza ba numéro mususu na mwana papa Wemba c'est est-ce que wiki eza ba numéro mususu etika la kana Afrique ya na poto te webi yango te ala chef kuchimeti ya so mama mulobo ah bon na mulobo na mongo calculer siko mulobo kasikote abandundu na mongo lisusu so ça ba idée côté mo ba ya idi ke ngana binga ma ba idi wa toka ba koto moko obenga siko na chef kuchimie nani ye idi via wa pe na biso akasila kala atika ba charge ya sila kala atika die me de ba charge ça tire die ba charge po die na obeta na ye mambo makala die papa na mambo makala die siko mbonga sika die bon admettons boye nina combat na on a dit dingwe soit boké match nul soit diabète so que le match na pesi yo question parce que asa adversaire ba sous-estime ka edi yo to beta masolo bongo point pona yebidi yo batala mande ngala zali vima ndenga mala zali mani na oyo na longola te lamba ba to mona ngai po ani ba mona mas
Masse Kotara, non, dans la force, non. Ce qu'on a moudou à dire. Ah, bien. Bon, moudou l'a dit. Je préfère que tu dises que RVD. Je préfère que tu dises que Nani Massanara Zomi. Zomi ou Bombo. Il y a bébé. Il y a bébé. Tu n'as pas si Nanjoto. Nanjoto, tu as na masse. Je préfère que tu dises par rapport à Nani ou Ozana. Ta Ozana kuta tandire mochopi. Bango nyoso to ana siko dia dia bunda la ba. Ba ko baza niveau diete. Na ko sio. Oh, dia za na cour de grande. Coup de gani. Oh, Ozana Nani Zela na kende. Pharmacie papa la tikeli yo. Zela na kende. Yoso mwana omoteka papa kufi déjà. Zela na kende. Ah, yoso côté ne pona vie di po tete na so kende dia bana bilo bana kala avant coup de vie atika biloko ndeka yo bana kala avant Nani tora atika biloko tokei éléphant abeti malema éléphant akomboli ozalo ndire siko batona nyoso éléphant beti bango die sikoyo aye kosukisa na coup de grana die abeti éléphant. Ah, n'intimité, n'habité. Na l'action combat. N'intimité, na l'action combat. Na l'épreuve monter. Na l'action combat. Ah, des choses d'accord ka ça l'action. Na pas pour sortir en combat, tu l'action sur la sauce. Mais elle mon peu eko peso pe moi idée ya weba ba technique a dire ya buna po bete pe dada. Na bien na biselo mo boy. Ce qui papa na bino. Wa bochi yo. Azaki cameraman. Atiko ko filmer. Yo no musique caméra so ko mi dans so ko tata bino. Technologie peut se changer. Nous sommes d'accord, non. Par exemple, 2002, 2022, il y a un monté. Combien de cas? Ebele, ma casse, presque 20 ans. Dans 20 ans, la technologie est comme vitesse. Il y a un exemple, combo au bout de 2003. N'a pas combo au bout de 2022. Il y a des mots. Il y a des mots, c'est-à-dire que Nande aux autres Kenwana, aux autres coups de la paix, n'a pas parcours, Moussozo, au père Azaki n'a pas eu comme Bax and Nengayo. Ok, Kuna Bokutana Montana Sima, Yaya, ma petite mozo, Pesa Nassangisa. Mon comme super père, ah, moi, comment me sila bondé, papa, époque n'a bien époque n'a biso, parce que époque n'a biso, ça qui trop coco. Mais époque à l'élo, comme Baxana Bilo Mindele. Dia Bundina champion mondial à Saint-Tier. Champion mondial à Zaki pas matin, champion de Amérique, Aza anglais. Anglais. Bon, t'as Bundina champion. Pas Bundina la Makidi, c'est lui qui a fait les pères, a fait les fils. Oh. Ah, Papa Wemba. Ina yeyo. Ah, le Kamasi Boliti, Otonov yeyo. Bana idingo. Bana idingo. Jamais. Oh. Quand tu m'as la moutarate, alors, Nina Zama, tu vas continuer. Alors, quand tu m'as la moutarate, Nina pesa biso ba prochaine na yo. Idée na eza nini? Idée na ngai comme na poto boye. Est-ce que olingi toujours kokota na kati ya masana ngobe pa autant okuta na ba camarades ba sportif awa elle ba bungso nzela yaya toke kula na boîte toke c'est la vigile yaya toke nzela pe bungala mbala mo Suzana si tara nina mela masana te nina mela te me musa tu rappelle mela masana te sala musala ezali kama okota bar te ngana ende bitumba ngana mela masana te na filma te na kota bar te mais so ba iso que non mona mai événement mo ezali kuna fo ya ko filmer na okete ngana ende bitumba do sala musa musete ka bitumba musano ka bitumba kopi na ngamo wana boso ba komo beta beto na bitumba olemba te na vie linga ba beta beto moni sa auto beta nani pachana tapes ro taki la rai ah rai te mette Maurice sali acha beta be pachana ta ah o mette Maurice abeti pachana ta éviter mais c'est vous a déconnecté alors éviter ah comment on la mona kiango na kinya na mona kiango ma tozana nazana bande kunanga bangole bazape awa nazana etaba komona wakiminga nazana ilki makoma ibinga bien so landa bakombana awa na club ashawale nazana se mususu nani oyo ta komona imzuki mangana na utabakomba nazana wame konisa ya ilki ya konja batombe nalo bakombo te mebi komona toza pena nani charge arando charge arando côté no bouger mutu poni te mutu boso la bouger bien nabi te poni iyo bache yo nai na charge arando te fera beta lo di
Oh, t'es cher à rendre le coup de diabète, Bah, au moins, bateau qui s'en tanga, bah, n'est pas dit. C'est que yo pour que yo te bana sasa ya kobunda na minute yo komo kimaso na kati mwana mutata te meka yo mutu zairi boso na robeta kasi on a dit na kati mwana mutata avant comme pas dire il faut les gana pas na ngawa na sali yo classement ya batu na bunda ba mo ndeti nani obanina na Chacha Rando ya kilisiye obonina makoma kilisiye obonina masa na ngaya oyo we mukoza batombe osilisiye obonina Maurice Maurice obete rapide pas monsieur Maurice atiki kisi maman ndanga atiki a commis na technique normale à côté technique obeta Maurice facilement obeti Maurice osilisie oyena bakaka il fait le moto bakaka te wa mkuse bete bakaka c'était bon littéraire bon quel est son lit obeti OK pas mata champion mata obeti osilisi donc obeti bango nyonso après cela moke oui nina vraiment confirmé mutakoloba azasi après na esi bon Dieu Zoan achamba mo combat nina contre Dieu te sikote faut que Mbappé faut que nano parcours bo batona nyonso to tanga wana kasi parcours kasi bien kuna ça sonne ba entraînement pour comme pas dire entraînement ça raté na via kachi kasi yango batona nyonso tanga wana ba pena ba kachi bana ba expérience na bango na ba manque na bango ba pena ba na bango te omoni kachi mutalali lelo abulelo mususu wala la gilobi abulelo mususu kulubaka te ne tozana ozana zela kulubaka te braza tozana mambole mata alali boye nenga lala kana a raisonner le financier de Kamboboya ba komé ya fina bunda boye comprendre ozu ba mettre tout yo sotangala to ba mettre ne balala kana balala kapena mayele na bona butu ndeti ngabe nina na eboye na la na epoto poto ngo be na fina meeting be na sape mayele moko boye na la sa na bima pe nina za na na Congo nde na sala komo na Congo nde na sala komo na Angola na sape na ga bien kwa na sala ngo wana ko tanga die mingi te na ota die mingi te po dia auto buna na elephant na minito parce que na ndenga mabete ya so na ota ga die na minito a continue palmarès ba combat parce que depuis ba covid a esami na poto mutabuni ba combat ba ta poto bazata pas die na Maurice ba ke bunira pe na kin ozo mona place pendant nzunga kati zali ezaka ndenge Maurice aki obune pa na Angola kibambi abotolo sentiri ozalaka wa na salaka na abo bundaka te po ali oza sentiri na bundaka o na sabu succès koleka bango so tani ba komango ba MSU ba longola nga ya lata équipement mo bu epela ba mwinda epesa mo na butulo mo epela ba mwinda ndere ndete moi kiri kumo boy ekamwisa bango yo masque obimeli wapi le bilamba lata epela ba mwinda ba masque epela ba mwinda ngai siko est-ce combat on za to élément na to chama na nini t'es pas de problème na ba keke ba combat nga ya alors to me ana kolanda moi combat ba combattre moi 2-3 combats ya nina passer azolo ba pe trop comme ça DP avant de les coussins ba tout bana poto tout bo vendre la nina coussin pour ailler bo ya bo l'accès que biso déjà c'est to lia ba hamburger c'est to lia déjà ba milkshake so me lia déjà en angolais ali milo wana nyoso tu na angolais za ba kuna javali ko j'avoue na angolais ali na lia angwa su chaque jour na ebi kuna na lobeni na ebi na Angola ezali me ya Angola na wekisi eza wa différent ouais bien au Portugal eza wa différent le griffer le biso na poto ezati neti oya poto autocar oya poto oto nini autocar te oya poto nini oya poto nina kasi lo Tour Eiffel biso to na mo Champs-Élysées bozana wa bo mona monima biso ta chabulo alors tout là na ba combat nina zamba après tous autres on a bino ensemble merci.
Bon, Nina. Yeah. Quand même, ça va, félicitations. Moni en moi. Na moni. Au CPLI. Na CPLI. On comprend les confirmer ce qu'on place là. Na confirmer mais. Mais ce qu'on dit. T'es cassé mais. Oui, mais ça va tiens mais la xini. Mais. T'es n'dépé ça péa. Ou là que ça n'a pas bloqué diète. Na confirmer puis. Na CPLI na ngana TD. C'était bon catcher, abundara bien, azaba kisina bien mais. Ma bien chika mais ndeko chika. Bon la seule mabé. La seule mabé t'es. Mais yo na ring. Na ring. Pose à la bien. So longo ya na yena mamba full contact joue. Deti a la poto la mona ra fait na beta na chura. Oh, 100 kg, 130 kg. Mais na suki peka wana. Oh, pour me demander ba jaba mais wana. Nga za journaliste. Nga lobi na tali ba combat na yo, félicitations, mais nangeli lo banini. Keba na bisiko ko tia makolo. Te eza bitumba. Po na bisiko tia makolo ya die. Tozana chura, tozana kabo mfuma mbanza. Marke baza ba père kabo a père na o. Toana puma. Beaucoup ko lumula, o tia ba kabo, o lumula baba kaka, ba lome, ba nani, ba maître Maurice, ba Zeus, ba Deus. Mais si n'attend li bon tout à l'heure. Bon la ba monter baza ba maître. Te mais non, na longola ki ba ngote, na loba ki boye. Il faut comme pas dire. Il faut banana no. Ba dete kamuto wi ba na mboka oyo. Yo zolo ba problème na moni. Ozi ba mukila ngando ba na mboka oyo. Maître mukila ngalo ya bunda ne suta. Ba ko bunda nenga na ebola pesa wa malaise ya. Ah. Ba de bo ba na mboka oyo. Ba mette bele bazawa. Ba bigis. Ba bigis a jidoka. Mwana yolo. Boche apwani. Mette bigis sali. Mwana yolo. Ba Eric Mando. Mwana yolo. Ba Eric Mando, ba CD. Ba mette Eli CD. Te wana ba mette maji. Ba Pagi. Ba mette maji do. Ba wana comme na jido banane ta oso comme les autres qui mangai. Drapeau. Ba mette vraiment tous les maîtres à la poto. Donatan la judo, ba judo, kanata ba karaté, kanata ba boxe, kanata ba judo de otangi de ya mutu déjà. Eli CD ya sawana. Eli CD za na leki na epé CD pa za kuna. Eli CD za no tangi de ya jumeta judo. To ina natangi Eric, natangi Dani Pagi, natangi Bigis, natangi basé belé ba communauté zo ki makima ba maître Machuda Lengole oye ko to separa pepo ya zali ya cour de grand auto sa jubilé na kin boto ke na karaté maître Tamar ou de chapeau ka maître de china nusus chura mboma l'imbattable the king of king 100 kg na denga ba beti chura mboma ve
na benga na ofi pour na ba âge hein pesa mtu na valage na moi respect banini vechu wa moma na âge na ni na respect na sona kopesa yango c'était imbattable ne ba benga ba imbattable mais mutu pa robota mapesi maro ya pe abeti imbattable ezara ngo beti ezara de siko do yo c'est-à-dire que ndeko uti angola ndo yeli penda chora mboba na poto ya normali ya na masa ne mo wa yebi ala Luanda pire camarade na ye nina chuka beta ka boy chuka sala ka boy alaxi ba sala ka boy masa ne ma camarade ne do ye monde ayebi masa ne wa ayebi bien masa ne camarade ne botini ba koton moko de c'est-à-dire que non ndenge oyeboye masa la a préparé nyonso ndenge chora beta ka a préparé tout chuka c'était champion na Luanda pe abundi makasia ignorance na vie des amabe na vie to lo bato lo ngolaka ignorance atoza no makaso obunda na mutu mais faut reconnaître les mutu époque ya mutu nyonso to oyitanga ba mettre kwa ba mettre belé ba la potoir o ba salama ba kongo na bakini ne totanga ba bigis ne totanga ba LCD ba mettre ba zebele ba samiso Samagura ko mokonjarando yona ba mettre ba ebele olongoli no ba vie po ba vie na ba kola apete balinga ka action niembes action kuta bunda ne sutpenda mingite mais alingane sute makasia oui baba si mpangi plus mpangi yo so benge pseka bonsono journaliste abi mpangi plus mpangi yo comprendre ba vie na biso ba imana kangala machine de guerre daebi otanga mawa kangala ba père na ngai po ba ibi papa abuti ngai ma père na nga ko moni dede soda poto avana la yolo ko mona takabatu dede ba ibi père na nga ndota mona Saddam est-ce que c'est kangala ke père ngala sina komi te ba père nyoso tout ba père kangala ba père nyoso tout bazawa ba père tout moi la bino ni nazamba aza déjà na mboka non c'est belava ko yamba la bino boyamba bien pour le coup mon pesa bien est-ce que ba quartier ba zapela ba tout un système ba freinage ndeko yiba apecha on l'accès na malamu ba fini ba freiner ba finadi te ngazanga na quartier ya papa wemba kasi ba bazala ba rando papa wemba taba biki mwana papa wemba ye ba fini pe ba friend te ba fini ngata so bo fini ngaka kila ngota chua moma ya problème te il ma ile mabe so mo na kati ba fini so achura to ki po ana de boxer na boxa bien na toujours na ba combat box na bakini na bunda pe MMA ya deux fois na kini na Luanda siko so la moni koto bo mo frenenga na kena ngapoto donc ça l'appelle malamu pa chura moma TV coup de chapeau les grands-pères chura moma moi no nina pa yawa c'était bon sportif na ko kumisa mate ça faire yonde oui bi kotala waza bona waza maele yondo ebi fitu kutana ezape bien pour nanga wana koto mouvement sociable motebo monene so la bien nazali naza contre ba yini na yo na lumi na ba bongo do lingo ba okomi contre ba yini na e esenga lo ba kena soki ba yini e malamu atindi yo boso atindi ngai ma to bundati the king of king ogi message now le papa de 5 donc avec oza contre ba yini ya chura donc c'est-à-dire na mindo chura aiba de yakero akomi na moi arbitre mo na katika na vie c'est tout pesa ka mutu na mutu respect valeur na e mais est-ce que mboko ba manka ba de respect neti alamba c'est alamba na ko ka Philippe faut pesa respect na e pour ba génération ya tiki na ba Luanda na ba kini wana mama salanga ba génération ya tiki na bakini wana mama sala ngai siko ngomoni ga bona na njoma akena nga ni na mayebo ya komine voyou amo make ba CD amo make ba mettre akuti na mamboka ezala raté est-ce que ba mettre awa aza système quand ni quoi yo ça ba paquet boye OK na restaurant na nganda mo yo omoni ngate mettre za o ya mettre pesa est-ce que ba mettre le solo wana na vie na ngai na la botolo mutolo na tuni aussi ba mettre que le solo wana te na bien monté oui bien monté ngaso na mettre le solo kana na télévision boye ke ba mettre à Paris na kisasa bazaka ba mettre so ba koma ba koma kulona yo la ngaso na mettre sans paquet
ngasuka na beleli ba koko nanga o meki na nzela o tikali ya okakanga na kenanga na bien monter ozika na mbep na yama na kei na bien monter webi yam yo foi ba opoza mutabandu kuna kata seki osegini na bien monter siko na zoko apprendre yo ba mettre ba botola na basi ya bato ba mfuka basi na ba palais ndenga la mwasi na ngai la belle rosa aza na Angola aza auto inai oh la belle rosa famille belo yango komana na loboko no bo mokolo bokaba nae na lobite bokaba na pese exemple tukabwana te bozana bana to bana misato boboti na Angola be bana ba hotel de peki bana kim baza âgé mora na 9 ans mora na 10 ans bonde boti wa bino bo sala parcours na mama biso ko passa kaka ngala kwa via nani kokobaka badie ni atambola kaje atambola na mwasi ni kala kokobara badie sus so papa bon so kokobara mo na ebi mais linza bete alors Nina Zamba tozokene presque na suka émission na biso ba projet na ona poto eza o continuer musala na yo bien que ndenge zalaka makamba poto kwa ya ngaba projet na ngai ya mais na oleka kwani mais na yawa yibi kaka ndezaka na osala mwa symbole ya mambonga na yebi mutu nyonso tu ane loko oya yebi na mutema na ye na botama sportif na kufa pe sportif c'est bien elo ngana osala ya mwana ba pe ba soutenir ngana posa na ngai eza pe bien oli ya kopesa numéro ya téléphone be pour ces anonyme te na tika ngwaka taka limao na zisika na tika ngo to ba so ba comme ça ba nyos bazana besoin ya contact à Nina surtout ba sportif na Angola na kin partout ba sportif tout mais maître Eric Manzaka pe idengo mayokia wa organiser ki combat ya die na elephant na luke fort nan ba biene mtukolo makam kasi yo na lobe idengo Eric Manzaka azana Bruxelles ana Bruxelles j'ai dit ngala azana Bruxelles na fana na ngaya akima di beta dia azamo na matete idengo pe azamo na matete eza problème te eza problème ya sentiment ya bango ngapesa ba du sentiment Eric Manzaka j'ai dit tozana na Bruxelles na ozane j'ai dit na Bruxelles comme ça na obenga yo j'ai dit on bosolo na ye ba mbote belé Eric Manzaka idengo maître Eric Manzaka ye pe aza maître te eza problème te ma osepela nga fort ba tirbo lourd nganga na Bruxelles ba osepela ba maître Kas mo se ba bana matete so no Alex Bosco image ya lokamba si bonite surtout ba mo ba mo na image na ba donc o ici pe ba maître Puma Bolouf mona matete po azawat pas de problème ye pe kolo masque eza bongo parce que sinon bon leki na bino sika matete o azu siko descendant na bino ba masque ye ngaye vraiment Nina Otonov komura na pesa ya mwana Nina Otonov Zamba pour ni Zamba roi de la forêt combien on comprend ngane mkonja banyama Nina Zamba tozali pourquoi c'est na drapeau ya Angola mais par contre c'est congolais c'est normal ya ba mutu sotu ni ba fait ba tiwa momba be ba passa pe na ba Angola nga jamais né na eboto ba na sali succès na mingi na Angola kombo na mingi na sali na Angola donc des fois pe na kini na ba ebiete de ngai oh ba ebi ngama be na kini ba ebi na mo pepe ya Angola be ba ebi na mo pepe ya pasali ba ebi pe mo pepe na ngai ya pepe na kini pe ezali lelo penda na kini bazi Nina yeyo bazi malema batia malema olego na succès na kini bitumba te na bi succès bazi ya bébé ba bazi Nina po Nina eba na soute maintenant bi grand journaliste mukonja image mukonja clair na expliquer le mot boye succès ba botama na mote succès ba clair la mo to ba aza d'accord na tous les mutu o aza na poto akopima pe akangi pe poto ko pe na succès ya yemoko pona mito e comme siko ta ya Nina siko na minicho Nina pa ebo mais Nina sale foro bona pe na poto ngo
na ba corona ba covid surtout été pe yango boa kele Eric Manzaka message été yango fara penda Eric mettre Eric Idengom combat Nina contre Dieu te ngai mala oka ma sula maître bana ba Luanda bani na oka ma sula maître yende kolo makambo ya sala ba na Shaolin na wala kokoba kasi ça peut kokoba dans un club na Belgique ba Maurice ba santé na ba Zeus banal ba charge nani nani il makoma bango tout ba santé n'est pas Shaolin oui na pia ba pandi di kolo yebsa kasi ya super Shaolin ngana ye na lingna cha ba masa na mulunge te na si salon la di tawa mona image ya bongo et puis est-ce que mutu ndo so sentiment ke wa ucha ba betidie opiga pe podi akangi poto mo yaye kasa yete mena mita akangi poto na tuni poto mo yaye ya yete boki sasa mo yaye bakuna mutuni angola mo yayo te agas to ko biso no do congolais agas ko boy poto eza mo yaye te ngabene na yebo pe na ko kangango taka ko Luanda na kangochi bakaka pe walelo alelo line ayo singa keno yebse na yoki kaye bakaka ife moto eza ba yebi ka bana ya wena ba komba bakasi li fait le moto bakaka donc kusia na pa mama tete yo moko no le bien ngore papa acho botet butam kusia de peto to la ndela pa za mo sa mundele na mona ke ka ninga kaka mwana nafunga wa ndo ndenga boti wana penda photo bakaka respect pour aleba na 3 te wakop na aleba na trop na plateau ka omuka kito yo vali ya vana kito aleba na trop na mweto to na vana na popola ko dia kwa na eba kachebe ba vana na popola ko déjà ko popola za ine do lunga mi pepe na bango sa jara dia baba kaka badie ba Maurice ba mata bango nyonso to génération beta na poto ya bakacher otutanga ya ka bango wana na catégorie na bino na catégorie na biso te biso ne to aboye ata ba die wana na obeta na bango ata ba mata na obeta na bango ata ba kachara na sona obeta na bango mais biso ne to ba mbonga sika c'est bien ça so biso ne to zabe boye to koma de ebele na bapoto ngo et c'est que bon mati ça fait le bango te koma chawo to machawo ya calme to machawo ya ndeni ba mbonga sika contre ba mbonga kala bamikombo susu elo ezanga bametera wana ukotina makanisi na ngai bakimaka siko te lokumu bazwango ndeni adeni bavie aminicho omonika di asalaki abuni contre Kabo siko elo obe natulaki die kombano na Kabo esalaki on ese papa esengo makasi parce que na bondi na tata wa boti kwa ngane na boye na bamboka oyo fina munala kangala père kangala avo fila muna kangala fina bunda na Shaolin na Kabo Puma noir fina bunda na action na bunda ne me ane muta makasi vient kola te neto bunda kaka siko déjà sauté esprit wana na rimpe maramo folo ndia ko banga wana mama boto la koka ete na ki na Luanda maboto abete bo pesa vima fungo ma ezati ela opesa ezati galila ezati wa ndo makasi bunda na chura chura siko kotaba sportif vi etangami ba deti ba MMA ba box ba judo ba nini ndo ke ba kotana na ke ba kotana po ana tava pe judo na esende na tava pe jou pa ba mettre tete kopwa ngama mwana yolo vema ya tongo bana yolo bazola no tino labo mwana yolo azola mwana yolo lo pong portuna chez biso na yolo portuna chez biso. Alors, j'espère que l'émission aussi l'a été passée sur le Bandigo Lobawa, Suga. Je pense que Toko Kabwadana combat sous Yanina, ou à l'attaque, Tozo Luka, surtout aux Anamoto Fouye, combat no à l'attaque Bilama, Evangéline Guériona, et je peux la baminda, mais surtout aussi à monter, to Luka combat ne Moussousou, to Mega Ko Sabiso, to Kabana Lengi,
ya Nina na commande. Mais avant tout bon pesa biso ba na publicité na biso oyo eza transport service na biso donc na régie bon pesa biso élément wana ya publicité. Bana monde entier, bana mokili mobimba, bana ya Paris, Bruxelles, Allemagne. Ezali Vision News transport service. Donc bana à partir de lelo, Congolais nous sommes partout dans le monde entier. Ba camion ya ngoy, moko ya ngoy. Autre lobaki, oh ya famille, familiale. Soko lingoke et puis famille, soko za na bana misatu, moko ofuta te mibale ba futi. Oyo ya ngo peka ya biso awa. Soki boza tata na mama na bana mona ofuta te. Première fois na France awa. Ah, Edgar Mokonzi. Do bana Paris bana Londres ya ngoy. Tolobaki et puis na kati awa wifi ezali gratuit. Intégré na kati. Et puis ndenge za boza na droit ya café sur na tongo. Droit ya café s'il vous plaît. Donc on a le droit il y a café na tongo. On a le droit il y a café tala café. Droit il y a café. Café et ça na kati. Biscuit il y a comme la bonne ban. Et puis ensuite sur des coutumes na midi. On a première monter la caméra mon fois. Sur des coutumes na midi, place nous sur on a air. Vision nous a droit au sombre le roi Goliath. Ah tiens na mona makamoti. Nous sommes comme na air mo que Bruxelles mo que Allemagne. Nzala bokiti ba sombre na mbongo ya Vision News. Yala. Atabino mo. Papa ya kotala. Ah. Bolo baka mingi. To yesa bino ba Congolais bazali. Merci mingi na bandeko nyonso tout. O ezali camion na bino, voiture na bino ya komata place bolingi. Belgique, Allemagne, France, c'est la première fois. L'imbattable Churamboma, on est là. Voilà l'exemple à suivre. Merci. Après Sima, tu as combat ya Nina, tant au Kawana, mais Yambo, Nina, va remercier. Voilà ni. Kanda. Kanda na. Yadi. Ah. Dia za bilo kana dia sala kelo hotel. Kanda. Autonove. Kanda ka adie. En fait, on a une accompagnement de l'Angleterre. Coussé aussi, bonita avant de la radier. Il y a les pères. À Kokite Siko, après ça, on pas eu descendant, ils vont de la paix dire cousin. Ben, est-ce que Nani est dingue de quoi si bonite? Si bonita, on est dingue, hein? Ce qu'on a tout dit, c'est est dingue, à quoi de si bonite? À quoi si bonite, parce que si bonita, on est dingue, parce que est dingue dans les pères. Voilà, mission nous doit bakacher. Kasi tobo ite. Voilà, le ça bakacher, on peut le bakacher moi. Et là au mot pour moi, c'est un maître pour moi, sinon. Na tuna ke question mais pour la nini si bolite na ya idi ba zara tout sinon au moins il mona au fond pour comprendre sinon quand tu tentes bandaki modio sazaki na tendance au bundana edingwe so au buni edingwe te ozakatierte n'importe quoi et on se moni kanda si bolite et tika ti siko ke na ndenge via tiki catch ba tu bundana si bolite yango pour la bongote yango pour la bongote yango pour la bongote eza pani faut la biso tout bas si bolite tu vas à succès na tobohita bosco parce qu'en fait monde des abongo ndeka avait dit à tiki catch et avait prévu fallait si bolite a peine biloko na tout po moi na te pas si bolite na kina na succès si bolite to beta so moi na wala nani wala susu kati nani super anguluma oh mais super anguluma ça mana ya edita te mbo mona te comment mo bete nani zumbi ya bébé abuna super anguluma o vie dia ya sa intervention otala ngote via ta intervention te via ta la kaka ayaka bima bofika koya via comment mbonga kalati et le raison même va mettre génération la biso wa faut to c'est le mot boué biso tout génération etangami to sangana mabende pana bino ba sportif monter mabe ni ne sala kake les kuna na bino nde balobaka bâton sur les ring et non dans la rue les kuna na bino ya catch na ring et comme rati naturel ni ne sala jalousie mabete jalousie rani to mara ba américain so ba buri na ring bobu ko kitaba kiti na se ba o seka na ba yo mona ya le kinga ye abeti nga singa ipesi oketo mabe
linga ba beto ko ya on peut moins beau progresser ça te bangonde ngala ma yele longa. Merci Nina, ba remerciement ba mbote na bato balandi biso bande kuno ba masa na pi tout balanda kapo to komina suke mission na biso. Ya ba mbote nyo surtout il bosu na bani na mbote na Major Kurando, deuxième mbote na Papa Wemba, place aux Songa Mbedi Igwe, ba mbote belé. Ya troisième mbote na base etangami ya makasi base Kikolo, etangami Toragaza. Tozana Mbenge pasteur. Toragaza pasteur, ba mbote to, ba major ma motre to ba vena nga ba ya tola talara place bozali ba mote trop fort otanga mi ba maître otango ba maître nyoso to tanga mi na Luanda et bien là ba mote na bino nyoso tout ça c'est les mois ni na zamba bala sima na tanga ba komba ba tumsuna tangite et bigato suka na wana. Merci bana bateau de Noé, merci bande konyoso, merci ba mourir à sport, merci ba mourir à catch. C'est vrai que makamba politique a to lobete Nina, on le l'appelle politique moko pa o ezo de kana catch mboka na biso. Jamais. Oui bino le hotel. Ekipa monte. Le bela ngane mamba sport kaka. Mais faut qu'il peut passer dans ma belle na. Bolo biso ke kuta ko Congo kufi osande. Osana Angola. Mama bitumande. Makamba bituma makamba sport. Nina Zamba, équipe na biso et Polaki. Réaction des années en tant que sportif. Et bon, on va tout le dire. Ah, bah tu vas se dire, il peut être sportif. Parce que souci est dingwe et ça souci la bien n'est pas sportif. Yéné aza à tête à moi. Ah bon? Yeah. Est-ce point ni bas sportif? Faut tout le monde bien sur le bâté. Point ni bas sportif bah qui m'a acabé à poto. Bah sportif bah qui met in à Maroc. T'es bas sportif kaka. Tous les matchs sport judo, karaté, kung fu, bas sport nyo soto ya venir. Par manque à considération na ça na gouvernement na bino. Mais awa sportif so aye awa. Em so ça moi sport ne a gagner pelo. On est pas mal balé. Faut tabanan. Faut cha Congo. Kasi il dit ça na raison parce que le bec comment bino bo pesa ka valeur à sport kaka na balle or que sport les belé. Kasi ma le bagay épolati. Ah. Au PC raison. Oh, boka c'est un bon temps na biso fubo tuna ye ne leader à ma mwana. Boka si bola ndaka liloba ya muto aloba liboso ya mi balé à lo e ya lokuta. Voilà. Oh lo baki ana bokende te o mi balé wana lo baki wana. Voilà, allez misabino mutema alobaki likambo ya raison. Ai sabino ma Congo et kokende mondialité kepete. Au PC raison. Oh yebele. Merci bandeko to kutana deuxième numéro na Nina Zamba. Deuxième numéro to sala tout to luka die to luka Churamboma donc bon pendant na plateau affrontement ya 4 3 contre ngai. Nana obeta moninga na plateau. Ba dans les vite mokola bo ba moto ne pelaka na motu. Haha. O luka place wa matanzete wa penzete zate ba to matana bakiti. Match cha pesa va. Hein? Ngaza mélange. Ah. Na machacha olonga bilamba ba image za na chike lo mona ba image za olonga la sona bilamba ga ekuta na ngo nanga pe te yo prêtre. OK so megi mitali wa so la megi na babysit l'état français ozela so na megi na l'état français te relation ba garda ngo vraiment do ba mutu foza to ba bâton sur les rings non dans la rue makama arbitre équipé kutu ngana za arbitre koto yo koto di on a à contre te so za contre pe ba robete pe ba mobile te sikota moya na mweka ndenge lo baki action et là on peut se zate ta ulingo pesa kota sino awate Presidente
para ser verificado. l'action sikoyo mutema mabo natobolo na kofi era sa musala te journal la mama yelinga mabe marche ne na kofi na so lote yo sa ngama kama buzoba Mabokotele kisi ya urea luku nanyana loba na yaka pa mando bakso kisi za moto wana kisha moto sasa la fin du combat tout capitaine sans arbitre chef loba kwa arbitre combat combat on a arbitre babeti c'est vivre les arbitres combat na auto ici au corridor de babeti au bomba kamba. Ok, ça c'est la fin du combat. Ça c'est la fin du combat. Je suis venu parler résidence d'aqui, da Casa Grande. Nós queremos ver o